Mbote na balandi nyoso ba message ko landa mama longa stress TV lelo lisu mama longa stress TV a elibino recette auto bengi ya makoso batia pilipili pona ko melala masanga na pokwa. Donc voilà recette o ezali recette mo plus simple et puis ezali e wu melala te ba mama bo meka yango so bo meki yango bo ko sepela parce que mama na bino a message toujours ko memela bino ba recette oyo ezara komema implice na kati na mabota na biso pe na kati ya ba cuisine na biso lelo nini mama a relaxa bino to ozana ngo besoin to oza toujours besoin na biloko na biso lokola makoso ye moko to ozana ngo besoin yango bomoni yango e uti kubima na congélateur na ndeko zina e décongeler po na koka kosala bino yango na video na ozana besoin ya wa ona ngai to pe ndembi na nga moko parce que za jusqu'à eloko moko elubu ya moki e pona komelela masanga to ozasu na besoin ya nina vinaigre na ngai vinaigre na nga e servir ngai tant nazali kosokola makoso na ngai po elongola yango zeiwana o makoso azalaka na ngai ozasu na besoin ya nina ozana besoin ya onion na ngai litungulu yango bomona ba mama ozana besoin ya ail na ngai ozana besoin ya poivron na ngai vert on s'en a peine na besoin ya pilipili mi balé parce que na benyango penza makoso oya koto ki sana ndenge ya nzungu ya pona komele la bière to ozana besoin pe ya nini ya muscade na biso pe pe sa moi saveur to ozana peine na besoin ya makasa na biso a solo ya ngoyo to ozana peine na besoin ya végéta yango ke servi biso loko la mungwa na kati ya bilei na biso ndenge na laxi bino ba mama ba papa awa bomoni na tie mafuta te parce que makoso azalaka toujours na mafuta ne muto azali na ndembi te akoko salela ndembi o ezali ya kokauka petasile eza ba ndembi ya kokauka okoko bwaka yango na fin ya kolamba makoso na opona esala juste décoration na kati ya sani na yo papa ba mama balonga stress boko landanga ndenge nini mama azali kosokola bino makoso na bino po ete to kwa koleka na yango na moto merci na ba abonné nyoso o bazali tout le temps kozwa likebi ya kosabonner na site na bango ya mama alonga stress TV nasengi merci na iya Marie abonnente na biso o yazaka toujours wana po na mama alonga stress TV atika kabiso te nasengi merci na ma chérie Bea Solani la mama de Joyce et Nana ye patika ngaite merci na Mike TV merci na ba o nyonso bazalaka toujours wana pona kokomela mama ba commentaire na bango nazaka toujours prête pour nous répondre bino bo continuer toujours de vous abonner to landa siko na bilili ndenge nini mama zali ko sala makoso na ye lelo ya kotokisa ya koliela pe na komelela bien
ba papa ba longa stress pe ba mama ba longa stress bino nyoso ba obo continuera toujours ko landa mama na bino a longa stress TV yeyo asi ko zongi sera bino merci na tan na bino pe bosi ko zwa pe pona rolanda biso na video to bengi lelo ya makoso ba sala na pilipili pona romelela moi bien na pokwa ba papa ba longa stress ba mama ba longa stress bosi ko landa mama voma bien na bilili ndeni ya sile ko sala vidéo nae na sokola ki makoso na ngai bien tant na sisi ko sokola yango na sopela ki yango vinaigre na tiki yango pendant 10 minutes po ete e ko ka ko longo la biso zeyi o ezara na kati ya makoso na biso tope solo o ezara ya bien te po na makila ya musuni to sile ki ko longo na tant to sisi ko ko sokola yango to tiki yango na nzungu tant to tie yango na nzungu to kata ki matungulu pe ai na biso to yaki pe kozwa lisusu likasa na biso muscade na biso pe ndembi na biso to tiaki yango to tie yango na moto pendant 10 minutes tango etoki ebimisi mwa mai ya moke to yaki kozwa mai ver moko to bwakeli yango pe to zwaki nini pilipili na biso to bwakaki yango na kati ya makoso na biso nini o esila ekoleka na kati ya makoso to tiki yango voma etoka etoka na fe moko du pendant inerditant parce que makoso aza lokola madesu azalaka makasi aumelaka na moto tika yango pe na fe du otie na 5 to na 4 ezo toka na vapeur wana okomona penza musuni ya likoso na oto pe poso ya likoso nao esili kolembisa ma soki lembi okomona echange couleur bomonde ekomi ba mama omoni echange penza couleur se makoso elembi te hein bana na biso ya lelo bolanda mama bien makoso soki elembi to komona jamais ke koma couleur oyo na poso ekeza toujours pembe soki eza pembe yebaka ke soko kitisi yango tie na sepo bolia yebaka ke makoso nao ekozala makasi lokola ozolia chewing-gum tango tokolongwa na nini tosalaki makoso tango ebandaki kolemba na mama moni ke kala mingi te makoso na ye elingi ebela ayaki kozwa poivron vert na ye to pe paprika vert na ye akataki yango mike mike abwaki yango na kati ya makoso na biso tango tobwakaki yango kuna totiki yango etoki lisusu pendant 5 minutes po tozalaki juste pe na beze ba paprika oyo ba poivron na biso ekoma penza couleur mosusu te tikala un peu vert hein po esala moi esthétique na sani bozomona yango oyo mama asali foma makoso penza ya pilipili pona komelela masanga mama salela papa moi recette oyo vraiment po papa na pokwa akoka kolia biloko na ye malamu pe alandela yango télévision to information na pokwa na nini o mama yaki kobakisa lisusu moke na likolo na bakisaki kaka bomoni petasile ezali seleri oyo ezalaka ya kokauka nazwaki yango ka juste moke na bwaki mpona osala décoration ozomona pilipili natiaki mbuma pilipili mibale o moko deja nazwi awa de moko esilaki kopanzana na kati ya supu na biso merci na bino nyonso na likebi o botiaka toujours mpona kolandela mama longa stress TV merci na mike TV merci à mes petites sœurs chéries merci à Mère Double, Mireille Champa, Azola Nabiso, merci à Tia Mbondo, Azola Nabiso à partir à Lyon, merci à Mana Kembi, Azola Nabiso à partir à Hollande, merci, merci Naba Oyo, tout Bazali, toujours Kozwa tant Nabango, pour Nako s'abonner, na site Nabango ya Mama, Alonga Stress TV, merci à ma chérie Béatrice Solani, elle est toujours là pour sa sœur Azaliwana toujours pour nous soutenir. Donc, binonyo sobolinga ka mama longa stress TV, je vous love. Bon, continuez toujours de vous abonner parce que awa nde makambo. Merci pe na famille Mbunga, couple Mbunga, Léonie et Trezon Mbunga, je vous love beaucoup. Na bana na biso bambo te belé. De la part de Kulutu. Merci beaucoup ya Johnny, ya Joe, cameraman Nabiso, ou ya Zara toujours wana pour nous retirer la bino ba image ou ya Salarake, week-end Nabino et Kokakole Kamalamu, na Kati ya Mabota. Merci Nabino, tokutani nisusu na vidéo ou ya Kelanda. Bo le kaba week-end Malamu, bo bate la ba santé, bo Zara toujours.
branché la site na binou Mama Longa Stress TV pe boke na page na biso Mama Longa Stress TV et sikani o mama zali pe ko partager le binou ba recette o ya malam. Merci. Lelo to lia makoso na biso pe to romelela yango moi vers ya bière. Papa, maman, salut la papa ko. Merci.